likolo botikela maka kwa sakana. Isono ya likolo tikela onke mounye. Hole kanke mawa fako mbolo bomo ya olele na okonda. Joali mwa lima ye. Mwaka nanga bakuchu. Esiti na kasi loliva. Lokalite nanga ya bato ise na katia komine ya bakuchu. Mungana nanga ya chwape bale nga joali mwa na kokita. Na komini kebele mwaka ya bise ngo sheringa na lapinda ise tolingana. Na kisasa libale koma ngambo po mwasa matanzete ya manga. Ne kwater pe libale koma probleme po mwasa matanzete ya mombo ya na ikofo. Etu manzo lele ye ye. Na sala nini ye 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 ye. Na linga kako bala kaka mono kwa mboka nangai. Malo mela sheri na ngana kima ye kanga po na ye. Malo mela bijumu ngana kima ye kanga po na ye. Bonela kaboy na le mbili bala ye na le mbili bala ye bali ngano basepeli bi ngana bango bango bali nyama moko ngano ali aka mote koma ki ya kolela ye he bana bakongo balela na ki kongo mama mama munu ki alio lela na swahili ye ba mama mi na kufa ye tu ye kolela na ki ngombe ba mama bi na kuyo boka tolo baleni na boka tolo tumango ya lo soli ye ye mole mangana kolela motino kani ba tetela balalina kitetela ba mama bina mufo onga kotetela ne mafumbe ye biso ba mongo to sala ka kinduma te biso ba mongo to sepeli saka nzote na sepeli biso ba mongo to iba ka te biso ba mongo to botola ka e komi yanga ho Omoni babotola yo mobali ye ete ko ye bi ko beta te biloka bato ko simba te emonyo mala male yilon pepe na velo